Bonjour Bandeko, ya chronique d'Ines TV, c'est avec plaisir Nena Zalali sous bosso na bino ko pese la bino pour deviner ngai surtout pour la sortie officielle ya album ya Cindy Leker Suprématie album ya Cindy Leker oyo ezosala déjà carton na siba plateforme ebele oyo nzembo nazo sepela nango pour le moment banzembo ezebele mais Lulu eza nzembo ponanga yango nde nazo sepela nango pour le moment banzembo ebeleza kuna bokoyoka banzembo nini tozana oxygène tozana sinza des choses pareilles mais en tout cas pour le moment nazoyoka Lulu c'est une belle chanson. Alors conférence de presse oyo tiko salema Kofi Olomide notre légende oyo azako kumisa Cindy Leker comme c'est la meilleure voix que le Congo n'a jamais eu, la plus belle voix, la meilleure chanteuse de tout le temps au Congo. Oui, on a découvert pas, on écoute, on voit les choses. Kofi attaque un musicien, il sait de quoi il parle. Mais ce qui m'attire le plus, c'est ça, fond, il y a conférence de presse, album, il y a Cindy Leker. Conférence de presse, je pense qu'il fallait qu'ils aient la paix à Cindy. Cindy a déjà adulte, a à peu près 40 ans si je ne me trompe. À cause de moins de 40 ans, au moins au-delà de 40 ans. Donc c'est une dame qui est adulte. Elle est quand même, elle sait comment parler, elle sait comment s'exprimer. Il fallait qu'il Kofi Olomide ait ça y est chance à solo là. Après ça batu vision ya album na parce que eza album ya quartier la tête oyo Kofi Olomide a copé sa vision na orientation ni album ya Kofi Olomide esika nini ya copé sa orientation oyo bango moko balobi eza album ya Cindy Leker. Donc la personne qui a chanté l'auteur ya album eza Cindy, c'est elle qui devrait présenter idée direction ya album na média congolaise na biso. Malheureusement, tu constates que c'est Kofi Olomide qui contrôle vraiment même sortie officielle, sortie médiatique, il y a album, il y a Cindy Leker. Même si, moi, si mobile, les affaires, il y a foyer. Mais il y a de l'indépendance quand même, dans Katia Makambo Itali, art, profession. Kofi tango azan album na yaza ko kolobela album na par exemple la légende ayai ko sala conférence de presse on lui a donné tout l'état parce que ezalaki album na ye personnel il fallait qu'il lobela yango apesa makambo azan ngo pona ko pesela na population a faire comprendre na population pourquoi ba kende koyoka nzembo album wana pourquoi ba somba banzembo c'est parce que azalaki na vision ya album na ye légende Platinum et le Kwana. Alors on a Cindy Leker également. Tango balobaki ke eza album à Cindy Ebimi, ba osa la conférence de presse. Naza sur un certain, tout le monde s'attendait à une chose. Cindy Leker va s'exprimer, va inciter la population, les amoureux de la bonne musique, ba meloman ba kende ko somba, ko télécharger, ko streamer banzembo na ye, ye mutu aza na direction. Ya makambo na ye azana idéologie tango bakobenga Cindy koyemba kobeta concert ce n'est pas Kofi Olomide mutu bakobenge kozala Cindy Leker na ndenge tomoni sika au satire ndenge conférence de presse yango eleki Kofi Olomide c'est a zui donc il a akutu afandite eloko ya liboso na moni eloko ya bienté et pas ya légende na biso et c'est fallait ko pesa nanu ba journaliste respect. La conférence de presse, nous ce que Cindy Leker a fait. Mais Kofi Olomide s'est permis à cause de la net enseignant, net professeur, journaliste bafandi, mais yende aza à côté lema. On dirait que ça bango leçon. Pendant que à ce temps, journaliste bayaki, j'espère avec idée, question, ou proposer Cindy Leker, mais Kofi a interdit na ba journaliste on a pas posé Cindy Leker ba question alors bien bo poser nga ba question se boza nango se boza na ba question poser bo poser nga malgré que boza akobala malgré boza couple mais Cindy ne peut pas réfléchir comme Kofi Olomide non plus Kofi Olomide a qui jamais ko réfléchir comme Cindy Leker. Cindy a sa façon de faire les choses, sa vision
et ces mots exacts pour expliquer na peuple ni ninde il faut basala pour consommer. Malheureusement ba journaliste na biso nyonso tozalaki surpris comment on a été Cindy ne s'est pas exprimé na makambo na ye, mais c'est Kofi qui a pris le devant. Tant que toza koloba chaque fois que vient na biso Kofi Olomide autre état autre mœurs, ce qui osa vraiment na posa Cindy lequel a émergé pesa ye visibilité, pesa ye espace à s'exprimer. Basi nyonso toza komona basindani ba Jay-Z azana Beyoncé. Beyoncé akendeke ba tour ye moko, Beyoncé asalaka ba interview ye moko, batikala jamais ko nini ko tia ye mal à l'aise. Otozo komona Cindy lequel azana grand cœur. Aza une femme qui est vraiment, je pense qu'elle a posé makasi. Aza ko quand même ko permettre ko pesa yo pouvoir autorité na koloba, mais tant que comme na métier il fallait que pesa pe Cindy lequel s'exprimer parce que c'est elle ce qui album na est flopé, c'est Cindy ne ba koloba album et simba kité ce qui album est tambolité ba koloba Cindy mutu ayemba ki bien te, Cindy mutu sala ki marketing ya bien te na menicho ce qui Kofi a pesa ka relève sika yazala ka sima ya Cindy a pesa Cindy lumière Cindy nde atambusa makambu parce que on ne peut pas imaginez Kofi Olomide na âge azanango azala na force ya ko conquérir marché lokola azala ko salango il y a 30 ans 20 ans passé, c'est presque impossible. Na mini choyo ce qui a pesi lumière, a pesi direction, il y a orchestre na Cindy lequel parce que ils a couple donc ils a orchestre na bango. C'est quoi les difficultés oyo Kofi Olomide aza nango pona kopesa Cindy lequel lumière apesa ye un pas en avant asala nini abanda kolobela makambo na bango makambo ya orchestre parce que Kofi Olomide c'est déjà vu, il y a pas de nouveau maintenant. Kofi s'il il était vraiment bon naba idée na biso azama yele azama kasi na makambo nyoso, mais si il pouvait réfléchir comme na liso mususu kotala makambo na liso mususu Kofi azalaki mutu oyo afalaki abanda kobima phénoménal abima kata na ba interview une fois par an, concert ata une fois par an. Donc Kofi azalaki eloko mythe moko tango bazolo bela Kofi, tout le monde devrait être là pour na Kofi Olomide. Ba interview à Kofi fallait que ça ba interview moko le plus attendu, mais le lo Kofi a komi ko sala été azala te batu baza donc kilo wana ya Kofi ye moko aza ko silisa ngo. Par exemple na nini na oyo sorti nini ya album ya Cindy soki azala kata azala te akozala na chambre mususu kuna aza komela aza kofana na batu misusu ba pesi kaka espace Cindy lequel ça la conférence de presse na ça serait quelque chose de meilleur que la qui ça que Cindy lequel peut se détendre et peut faire également les choses elle-même et n'a pas besoin à tout le temps ya kozala na Kofi Olomide tout le temps pour na kosala likambo ezola que ça déjà que ezola que ça na biso batoza kotala que Cindy n'a pas la capacité de tenir seule ezola que ça que ça Kofi Olomide Cindy n'est rien. Pendant que tu yebi ba capacité ya Cindy lequel tu yebi ba force na ena banzebu toza komona abini ba concert tozo mona, donc elle a de la force, elle a de l'énergie, elle a de la capacité ya ko prouver na monde que elle peut faire des choses également, des choses grandes. Malheureusement Kofi, je ne pense pas que azana nous prêt pour na kotika Cindy lequel a s'exprimer. Banzembu eza bien, banzembu ebele tango mususu Cindy ngaki a décortiquer nzembu lokola Sinza. Tango mususu Cindy ngaki a décortiquer nzembo lokola Oxygène ou bien nzembo lokola nini Lulu, mais Kofi Olomide il a bloqué. Imaginez une personnalité à Kofi Olomide abandaka kosakana juste na ba journaliste boye sortie médiatique ya boye il fallait qu'ils la organiser na façon moko ya bien parce que eza album ya liboso ya mwasi ya Kofi Olomide. Album ya liboso ya mwasi ya Kofi Olomide, conférence de presse nango eza signe ya sabotage oyo Kofi asalaki. Meilleure présentation ya conférence de presse ya mutu lokola Cindy lequel dimension ya Kofi Olomide, il fallait qu'ils aient la même
pour ezo salema na France, même journaliste moko ya France, ou bien Claudicia par exemple, il y a RFI, il y a RFI, kozala nefis ke wana kolakisa ke eza événement moko ya bien, parce que batuana bazana capacité ba promotion, batuana bazana capacité, bazana ba visibilité à likolo. Tango ozoti par exemple Jazz Kavulu, ou bien ba mesusu wana, bangonde ba kende ko présenter moi si ya légende album né à liboso. Oyo eza catastrophe. Biso tolingaka quartier la tête tolingi Koffi Olomide. Mais conférence de presse ya liboso, ya album ya liboso, ya Cindy Leker, moi si ya légende vivante ya Congo. C'est comme si Koffi Olomide a beti yango a lapidi yango na mai. Banzembu kitoko. Il fallait koyoka pe l'expression ya Cindy Leker. Il fallait koyoka ba sentiment na ye, ba émotion na ye à travers sorti album na ya liboso. Oyo toyoki te, toyebi te soki azane sengo, to azane sengo te. Elle ne sait pas exprimer, on ne sait pas soki. Donc Koffi Olomide soki a révisé makamususu. Prochainement, ameka kosala mieux. Koffi aza mutu ya kobimaka une fois par an. Parce que aza légende, il faut azala atika la mythe. Awa toti kotala ye, bokomona semaine prochaine azali susu. Donc Koffi aza ko bebisa image na ye moko ya kimite. Botala ba Youssou Ndour. Qui peut, est-ce que Youssou Ndour akoki ko se permettre à kende na ba chaîne oyo Koffi Olomide aza kotambola nango lelo? Mutu lokola Youssou Ndour, c'est impossible. Donc Koffi Olomide, il faut à se ressaisir. Caméra akenda na ba caméra ebele ba TF, okenda na ba CNN. Ba YouTuber o ba influencer yo te Koffi Olomide. Zala cohérent na grandeur na yo, même Cindy Leker votre femme na ba émission moko ya likolo dimension pesa différence entre ba émission ya ba Rebo Chulo na émission ya Koffi Olomide. On doit avoir une différence. Tant que baza ko lobela Koffi Olomide, il faut ba lobela Koffi na dimension mosusu. Oyo Koffi oza komitia na kati, ce n'est pas vous. Ça ne vous donc et ça ne vous et ça correspondre na Koffi Olomide te. Alors on appelle si pour deviner ngangam tu na bino Gilmas, bo partager, bo commenter, bo pesa bo pour deviner bino. On est ensemble.